www.potonapoto, www.potonapoto. Merci de me retrouver partout dans le monde à travers www.potonapoto.com, le site des grands, le site des professionnels, avec votre humble serviteur Prince Bakali, appelé autrement l'espoir de la presse. C'est une émission socioculturelle, l'émission chez Prince Bakali, c'est une émission qui reçoit les artistes et musiciens, bien évidemment, ceux qui ont distingué dans leur domaine respectif. Aujourd'hui, je reçois pour vous un agent de marketing, porte-parole appelé communément de l'artiste et musicien Koffi Olomide Kwada Koraman, à qui on va en parler avec lui. On va décortiquer un tout petit peu la musique de Koffi Olomide, l'évolution de la musique congolaise également et ses productions également sur toute l'étendue de la République ainsi qu'à l'étranger. Mais sans plus tarder, laisse-moi remercier mon boss, Lamine Dovo Moussako, le patron de ce site, la grande dame Mireille Komissa Allemagne Oni, ma maman, Bijou Bakali, la Fidelix, Bijou Bakali, Fabio Lima, Pure Longa du mon pote, Babi, Algérien, Oebima Solo, Tunisien, Pure Longa du mon pote. Sans plus tarder, je donne la parole à mon invité. Bonsoir Merveille. Ouais, bonsoir. Bonsoir à tout le monde qui me suit dans ce net moment, particulièrement à celui qu'on appelle Manuela Vicente Kopelipa, le grand Mopao, autrement appelé le maître des opérations, ainsi qu'à la star reine, elle s'appelle la non négociable, Cindy Le Caire, donc je le salue aussi en même temps, et ainsi que toutes les Koffiphile, Koffiettes qui me suivent parti par là dans le monde entier, commençant par mon vieux Roba, le président, et le vieux Rodolphe Tumba, basé Belé, Marie Fan à Londres, tokati ici, surtout côté na Suisse, wana Néné Consalves, en direct de Lausanne, donc bah, tout le grand Mopao, par-ci par-là, donc na, bref, dans le monde entier, quoi. Merci beaucoup partout dans le monde. Bao balinga les grands Mopao, Merveille Rambo, pour que tokota en actualité, ils ont obligé biso. Moi parcours un tout petit peu nando ya comme la Quartier Latin International, orchestre cher à Koffi Olomide Croix de Koraman. Ouais, moi je dirais que parcours ezaka, donc tout d'abord mon nom de la famille, fona banana représentation officielle, donc mon nom de la famille, c'est Merveille. Donc natangi classe na complexe scolaire Monseigneur Moke, nakisisi wana nake complexe scolaire Ngemba, plutôt complexe scolaire Ngemba, na kite wana complexe scolaire Monseigneur Moke. Wana Lemba. Na Victoire awa, wana nde nayaki kozwa bac obtention diplôme d'état. Après là, j'ai quitté, nake université, nake kosala ingénieur à sciences et techniques pétrolières, wana nazwaki obtention ya sciences et techniques. Wana université. Ouais, nasalaki wana Institut du gaz et du pétrole, donc IPJ. Napesi baressortissant nyonso ya IPJ mbote. Donc biso ozalaki parmi bapromotion ya likolo, ya liboso plutôt. Donc na 2010 déjà totakaki baaffaire, donc rien à dire. Donc voilà quoi. Après là, nakendaki korejoindre le grand Mopao oyo azali patron, c'est l'un de l'ami de mon papa. Donc nakendaki kotravailler oyo apesanga lelo babengaka yango ora, atransmettre yango directement, mpo moni ngai nazalaka na ngai mwana moko kaka boye, étudiant après étudiant, nakomi jeune moko boye. Donc voilà, c'est grâce à Koffi nde moto apesanga sens à vie. T'arrivé ça même na au grand public. Mutu nde alakisanga mosala oyo, c'est le grand Mopao. Ngai naa na idole moko te, nayebi so idole nangaki ngani te te, c'est le grand Mopao. Contact na yo na ye oretrouver pour que bokóma na bamitié wana, na relation wana, nani asala ye no yo na ye bokuta? Bah, tout d'abord, c'est mon papa, donc l'ami de mon père. Après là, on a retrouvé le vieux Modogo Botekol. Bango tout, bah, ve, na biso basambale. Donc bango tout bayebaki ngai déjà. Donc voilà, c'était facile quoi. C'était facile, donc tala kaka lelo nazalaka na esengo. L'heure nakota na monde oyo musique eza nakota mbamo na sommet. Rombwana nga nakota mbamo na sommet, donc yango nayebisaka bato après grand pote Quadra Delige, donc nulle part ailleurs. Donc tala kaka ve ya bakapo Regi, ve na biso Jino Kapo Regi, ve oyo banda azala gardaka standing, comprendre, agardaka standing, azalaka kaka. Donc omoni kaka toujours, ah, donc lelo topesi ve na biso raison, bamisu bakomo olongwa longwa, voilà. Okóma na Merveille Rambo. Merveille Rambo, ntango okómai na Quartier Latin International, l'orchestre cher à Koffi Olomide Croix Dakoraman, Quartier Latin International, okuta banani? Baagent marketing, vedi baporte parole quoi. Ouais, na nga nayaka nakutaka deux personnes moko, me nayebaka nkombo na bango te. Koffi Olomide atalaka qualité na ngai na talent na ngai, abai te. C'est ça polémique, banani okuta? Donc nayebaka te bakombo na bango te. Namonaka jeune moko boye ya moke, nakomona wana Mbonzo Transit, Mbonzo. Centre ville. Ah, centre villois, napesi ye mpe mbote. Donc auti oki. Mutu na yo. Tosololaka bien. Ngai asala motu te, ya moto ya Nzambe, tosololaka nde bien. Merci beaucoup. Merveille Rambo, comme je l'ai dit tantôt, je suis bel et bien avec le porte-parole, l'agent de marketing de l'orchestre cher à Koffi Olomide, Quartier Latin International, avec qui nous abordons le sujet que vous attendez, que vous allez le découvrir tout à l'heure là. Lamine Dovo Mosako, le patron de ces sites, les sites professionnels, www.potonapoto.com. Site professionnel, site grand. Pirlo Ngadi, Fabio Lima, Boebi Mambo, ma maman Mireille Komissa, Allemagne Oye. C'est votre humble serviteur Prince Bakali, appelé autrement l'espoir de la presse. Gilles Maka, le célèbre, mon vieux. Gilles Maka, Boni Basango, Oyebi Mambo, vieux. Merveille Rambo, toyeki ba rumeurs ezo circuler partout dans le monde. Ba oto benga na tonga lelo no Prince de Luxe comme oza l'espoir de la presse internationale. Tunela biso Merveille Rambo parce que oyamba lelo. Bourron Pela alongwe. Parce que ba diverses questions ezali parce que Koffi Olomide alingai mwasi na ye. Alors nayambi yo, oza proche ya Koffi Olomide et puis agent ya marketing, okoki expliciter nini partout dans le monde baotala yo? Tout d'abord, noloba boye, ce sont des fausses rumeurs oyo circulaka. Boron Mpela aza grand garçon, aza musicien oyo nga na kuta na musique, donc je lui dois un peu de respect. Boron Mpela, nga nazwi ntango kovanda na ye, tovoyage bamboka mwa moke awa na ye, oyebaki aza très intelligent. Donc façon d'être na ye, en plus il n'a pas eu tort ya kozonga na Quartier Latin. Po omoni, biso tosala la belle Kofi Central oyo omoni lelo, chapiteau na biso ezalaka la star reine Cindy Leker, oyo baboro baza baespoir ya balobi. Voilà, donc pour répondre à cette question, donc je dirais que Bouro Mpela aza bel et bien na Quartier Latin. Omoni, Bouro Mpela bala, je dirais Bouro Mpela bala, donc abala. Ngai nayebiki aza na mwasi na États-Unis, momi naka na États-Unis, mpo ye azalaka américain. Bala na Quartier Latin? Non, na Quartier Latin upanga nayebiki abala, aza marié. Donc voilà, donc mwasi naza na États-Unis, Kofi aza ne na Kinshasa. Donc eza bafausse rumeur, eza bafaux débat, donc tokolanda makambo wana ti. Encore ngai na opesa mise en garde na bato. Ça ne dérange pas eoza mpe même na ndenge ya baréseaux sociaux, mpo toyebi ke no baréseaux sociaux bafacilitage. Non, biso moko tokomona awa na bainternet bakotya basere na biso moko boye. Donc voilà, donc eza bafausse rumeur. Donc nga kuna mpe omonaki yango. Naza congolais, en plus je suis le porte-parole de Koffi Olomide, faut nazalaka toujours en ligne na makambo te ezoleka mpona se défendre ndenge nini. Donc eza bafausse rumeur. Nga nazopesa mise en garde na bato bakosala makambo wana. Omoni, actualité ya bien, bino moko bocréer na bino moko sirio moko ke bomoluka wana banzoto ya bato. Kofi aza na temps ya kosala makambo wana te. Bouro petit na preuve ane, ngai nauta kozala na Bouro lelo mpe na après awa na kozala na ye. Donc il est bel et bien au sein du groupe Quartier Latin, azosala mosala na ye. Abula vie taka ayebisi ngai abi: "Ah, Merveille Rambo, bayebisa nga nakende nana okabelanga ba 5000 € na ba 10 000 €." Kaka wana akabelaki ba 5000 €? Mais grand pote quadrat, oh. Ama akabela Bouro ya 5000 €? Pourquoi pas? Aza mwana ye kaka Bouro te, bazwaka yango, baza ebele. Donc voilà, donc c'est-à-dire ayebisi ngai na okende wapi na kina lelo. Donc voilà, aza wana, azozwa mwa temps na ye. Donc voilà quoi, donc il est au Quartier Latin, donc voilà. Merci beaucoup Merveille Rambo. Nous continuons notre entretien avec les porte-parole, l'agent de marketing de l'orchestre cher Koffi Olomide, Lamine Dovo Mosakoli. Babim ta filma Yezu, ba image bomona na ba qualité kitoko. Image ezo sepelisa ba bijoux bakali, Fabio Lima, mon pote. Pirlo Ngadi, le capitaine, mon pote, les sages, il faut zala zala wana Pirlo Ngadi, Mimi Kamala na ma copine, na nenga idéologie, c'est Hervé Chinois. Muta filma Yezu, chinois noir chargé ya programme na ndenge ya idéologie mpe keba quelque part okoma ne chef na yo, eh. Ok, ngonga oloba nini? Mais yo obike non, olobi eloko moko boye a obi Virambo akabela bamusicien ba 5000 $ veut dire bourreau quoi. Mais toyebi eza na bamusicien mpe balongwa, baloba no via na fo via kabaku te, naza na bapreuve so nango ntanga bakombo baso balongwa, toyebi masolo. Wana ya malade ya bamusicien to na nga naloba, omoni bato lokola bamama Emili Nzemba, mama Ikelemba, mare soki obwaki ye, donc l'air akotinda yo na Western, otalama boye 2000 balles. Wana nani wana? Mama Emili Nzemba, mama Ikelemba ya Vetus Pepele ya Mbetolo. Donc Vetus Pepele ya Mbetolo na mare yaka lokwa dio. Donc so batindeli olaka, après 2 jours so bayeki, omona bainvité oyo na palin, basaleli yo tout un fête. Ngai bike mokonzi masolo wana, c'est Mireille komisama mama Allemagne oye. Kokonfondaka te. So omoni ngai nabwaki mutu, talaka aza 13e apôtre, mama Emili Nzemba, mama Ekelemba, moto wana otangi nkombo ayebi ye. Donc kota na actualité. Ebele napesi mpe ve na nga Rodolphe Tumba oyo azolanda nga, sans oublier Idriss le Canadien. Hein, le grand Canadien Tour Eiffel, donc azotala ngai, donc petit na biso Victor Abraham, hein, beauté est héréditaire, il y avait tout roba. Donc voilà quoi. Virambo okabela bamise ba 5000 $, vedi bouro mpela, mais aso balongwa balelalela babivi wana fo viaka baku te, mais mwa baparticularité wana, c'est comme si mwa akoteki ngai ala nango. Te, omoni, Kofi Olomide aza ayebi kopesa na moto na valeur na ye. Omoni, Aso, c'est mon frère, aza na ayebi musique. Moi personnellement, nayebi ke Aso ayebi musique. Donc mais bourreau mpe Mpela ayebi plus musique, mpe bourreau na Quartier Latin azwi temps mingi plus ke Aso. Donc so tobi tograde, totya bamwa bagrade na selon yo wana, ntanga yo oboya yango te. So tobi totya bagrade na Quartier Latin, bourreau to totie général, comprend? Ndeti Aso, tokotia eza mpe ata colonel na ndenge mabe te. Wana eza mavaladi, bato bakotala biso bayebi. Si. Donc oyebisanga siko, moto apesi etake généraux ya Quartier Latin aomérite nini? Voilà, eyo momoni ke po Kofi azotala ti, azotala bourreau, azwi temps na ye. Donc bourreau a passé toute sa jeunesse na Quartier Latin, voilà. Ok, merci beaucoup. Outi koexpliciter biso concernant rumeur oyo euta ocirculer partout dans le monde na baréseaux sociaux. Bomonaki yango oyo Kofi Olomide alingaki mwasi ya Bouro Mpela, yango wana etinaki départ, esalaki départ ya Bouro Mpela. Alors deuxième rumeur eza ke non, bino mikolo oyo boza na barankine makasi na Zacle na papa Molière, que je salue en passant, na ndenge ya idéologie. Rambo na papa Molière na Zacle, l'honorable Zakari Bababaswe, bozowela nini? Donc tout d'abord, je salue Julien Botalatala, Swagman. Omoni, mpona répondre na question na yo. Est ce que oyebi ya la cordon ya site monene 3W Poto na Poto? Emonanaka ti, emonanaka. Tala swag oyo abeti, yo yebi confrère na yo mpe, yo mpe ndeti yo mpe yo kota bapembe, beau garçon na bango. Donc je dirais, omoni, Kofi Olomide akozala problème na moto wana otangi te, ye aza Nani wana? Moto oyo ti otanga wana. Natangi papa Molière na l'honorable Zakari Bababaswe. Bon, bango mibale. Tobanda na Zakari Bababaswe. Bon, so tobi tobanda ne Kofi aza mine ya ata moke te. Lelo banda ti lobi, Kofi aza patron ya musique ya Congo oyo ye azalaka na Ye mpe aza honorable. Siko voilà, honorable, biso mpe towana honorable, la star reine, la plus belle voix. Non, mais ya seja na parlement te, honorable ya Quartier Latin, yo kocompare na honorable oyo azovotele biso baloi na ndenge ya pays, bandenge moko te. Biso, ngai nayebi ke Cindy sikoyo aza na bacritère ya honorable ya solo, mpo honorable eza kombo bapesaka ya député te. Explicité yango. Mutu, voilà. Donc Kofi, Cindy ahonoraka bacongolais na koyembela bango banzembo ya kitoko. So le plan musical. Musicalement, en plus, soki otali ye boye na façon d'être, aza na bacritère honorable, mpo omoni lelo so bayebi Cindy asiége, bato tu baondima yango. So basali ataka na parlement, mpo aza na baconfiguration wana, aza na maîtrise de soi, atournaka langue ne plus de neuf fois po avant loba, ayebi korespecte bato. Donc voilà bacritère yango wana topesa ye nkombo wana. Tosalaka baaventure te. Kofi sikoyo aza masa motu wana otangi nkombo te na ndenge bien. Kofi Olomide aza honorable Zakari Bababaswe. Kofi Olomide aza, ngai nayebi ye te, nayebi ye te na wana. Nga nde na pose question, tosola na eza entretien, eza barumeur. Nayebi ke non, partout, même na baréseaux sociaux, bayebi masolo bana poto, oyebi mambo balami ndovo mosakoli mocordo gilet botalatala, hein, je vais très vite saluer Bella Dinganga, mère Mila, Mima wetu, Mima wetu, Bella Dinganga, mère, oyebi masolo, hein, na ndenge idéologie quoi. Alors eza barumeur, même na baréseaux sociaux, j'allais dire, toyebi yango, yo mpe nde boye oyebi yango très bien. Alors honorable Zakari Bababaswe aza honorable député national. Namoni osali mwa comparaison moko boye na Cindy Deker oyo aza chanteuse ya orchestre cher ya Kofi Olomide, Quartier Latin International. Différence wana oyo koexplicite biso yango, jusque là mpe na convaincu na yango te. Ngai nasali comparaison te. Yo obike non, aza mpe honorable, po ntango natangi komba Zakari Bababaswe, obike non, Cindy Deker mpe aza, Cindy Leker aza mpe honorable na ndenge ya musique. Ngai nayangi na explicité eloko moko: honorable eza kaka député te. Na natangi honorable député. S'il te plaît, nasilisa. Ngai soki natangi honorable, donc ngai nayebi honorable eza kaka député te. Nasuki nano na mo wana. Bahonorable baebele, neti honorable oyo ngai nayebi, Chinedu, amatama boye, alataka koboy, alataka banini ebele, alobaka fort, ye makambo ya match alobi. Wana honorable. Musique alobi. Tobeta lisolo honorable député. Ye nayebi ye te. Ngai nde natangi kombo na ye. Voilà, yo moto otangi kombo, ngai nayebi ye te. En plus, nayebi moto okoka Kofi na bavaleur na ye, akozala masa honorable député wana te. C'est vrai. Ouais. Nayebi abwaka bwaka. Kobwaka moto ya problème te. Bala même pas na baamitié moko. Na carrière ya. Ya père na biso Tabu Ley, le fe Rochero. Eza na bato misusu babwaka Apolo Ibanga. Ezanga na kobwaka lelo Julien Botalatala, Swagman, to ve na nga Landu Muzinga. Mais ve Landu Muzinga, tokobebana te, mais Julien Botalatala, tobebani na biso kaka lobi, mais libanga déjà etikali, comprendre? Mais tokobebana pe te, mpo oyo aza moto akati, quoi. Quand même ozo reconnaître que non, bazalaki na ba relation moko boye particulière. Te, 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 ngai na reconnaître eloko te. Kofi aza na temps kosolola makambo na ye te. En plus, ngomoni tolobaka bien, moni na minute oyo tobeta masolo, le grand Mopao, champion d'Afrique, patron ya musique ya Congo. Donc akuna ta makambo wana te, baza niveau moko te, bazaka moko te. Mpo moni Kofi, so ozwi ye na moto otanga, batie bango na Côte d'Ivoire, omonaka bato tu bando oyokanga bakofi, bafoto pa grand prêtre Quadra. Pourquoi? Mpo aza artiste musicien. Ngai naloba makambo ya musicien, aza superstar, méga star. Tozala un peu de respect na sens. On a comprendre on bien jusque là, parce que toyebi que non, Zakari Bababa, c'est l'honorable na l'artiste musicien Kofi Olomide. So tos'accaparer wana parce que toza na besoin ya réponse moko boye, explicitation moko boye, et faire convaincre partout dans le monde. Balami Ndovo Mosakoli, Mireille Komisa, ma mama, la fille de luxe, Bijou Bakali, moto aoreni na kati ya Ngola na mikolo, Gilles Makaya Movie, oyebi mambo. Alors bazalaki na barelation moko boye particulière, mais brusquement tomoni ke non, babebana na bango, mwa bamésentente moko boye ekota entre bango, ekoma mpe télévisé, bango osalela même baémission. Jusque là bawelela nini? Merveille Rambo, oza proche ya Kofi Olomide, molobeli na ye personnel. Ouais, pour te formation, baweleli eloko te. Oyo nga de la part de Kofi Olomide, Kofi Olomide asala video moko te contre ye, mpo Kofi Olomide aza na niveau na bango te. Na bato tu basalaka makambo contre ye. Kofi Olomide aza musicien, soit disant olobi aza honorable. Ye na Kofi Olomide, li eza nini? Kofi aza na problème na ye te, basoyelela eloko te. Kofi, il se respecte. Bref, c'est ça. Donc yango wana nayebi so lisusu na bandeli, ozalaki mwa distrait. Kofi aza na problème na ye te. Kofi aza patron ya musique ya Congo, ya mboka oyo azali. Voilà, un peu de respect. Merci beaucoup. Na comprendre que non, akimine yango. To continuer toujours dans la série ya baquestion na biso, toujours barumeur Kofi Olomide et papa Molière Léon Nemanemba, baweli nini? Kofi akowela eloko moko te na papa Molière. Dans ma connaissance, je dirais, mpona papa Molière, avec beaucoup de respect que je te dois, papa Molière, oyebi bien qui est Kofi Olomide na mboko. Kofi aza musicien, aza star, aza doté, comprendre? Aza doté, aza moto alingamaka trop, je te confirme, na kati ya mboko mpe na mokili. Donc un peu de respect. Biso toza na posa te osalelaka biso propagande ndenge osalelaka biso wana, tosalelaka biso marketing to promotion ndenge ozosalela biso. Non, yo zela tobimisa mbongo na biso, topesi yo ya sport, tolekisi deveni na biso ndenge olekisaka comme d'habitude publicité na biso. Tolingi te, tolingi te nkombo koloba mabe na nkombo ya Kofi Olomide, ça fait trop mal biso bafan. Donc mo nde naoloba boye eza, je le dis en tant que le porte-parole privé de Kofi Olomide. En plus, naza déranger to na bafan. Kofi aza na problème noto. Biso tu toyebi ke soki moto aza na likambo ya motu, basalela biso tribunal, basalela biso la police, et pour cela basala baavocat, basala bajuriste, basala babengaka bango banani ba. Bref, bacours et tribunaux ezali. Voilà, bien dit, mon frère. Donc bacours et tribunaux ezali mpona korégler bacompte na bato. Donc voilà, plutôt je vais dire bajuge bazalaka wana mpona kokata makambo. Tolingi te okata, okomisa chaîne na yo TV mpona kokataka bamakambo ya bato, surtout mpona biso. Toboyi, toboyi eloko wana. Sala yango soki osala makambo no, osala makambo na yo. Biso nkombo na biso, s'il te plaît, je te dois beaucoup de respect. Oyebi bien ke ngai oyo naza moto tuna bato no naya kotika bambongo ya basport na chaîne oyo de 2 jours oyaka kotala Kofi na concert na mwana na yo. Wana nani wana? Papa Molière, je le dis franchement, étant que Congolais, faut naloba makambo. Donc eza ngai nde nakenda kosouffle Kofi na litoi, tomatisaka yo. Omonaka Kofi azalaka na même pas temps, yamonaki yo kutu te. Wana alaki en plein concert. En plein concert, omonaki aura oyo Kofi aza nango, ndenge bato bakosepela, ndenge akosepelisa mitema bato. Donc aza motu moko boye, on lui doit beaucoup de respect, mpo ye aza artiste musicien, mosala na ye koyemba. Kone yo problème nini na ye? S'il te plaît, s'il te plaît, soki omoni moto aye na problème mpa na yo ke ya Kofi Olomide aza na problème na ye, etant que motu, biso tokoconseille oyo boye avec beaucoup de respect, pesa ye directive ke akende na justice, justice ezosala mosala nango. Merveille Rambo, to maloba te, toyebi ke non, ye aza patron ya organe de presse oyo eza chaîne ya télévision Molière TV. Aza presse, aza journaliste. En fait, soki mutu aye na doléance moko boye epa na ye, eke aza na besoin eleka par la voie ya média, est ce que eza mabe alekisa yango? Biso ezaka ya Kofi. Eza mabe kofinga Kofi, kotanga Kofi, koseka, kosekana, kosakana na nkombo ya Kofi na TV na yo. Ye papa Molière afinga ye Kofi ou moto apesaki message? Koloba déjà mabe ya Kofi. Koexposer mabe ya Kofi, koinculquer ye escroc, kokoma boye na banini. Totalaka babandi na ye, toyebi ke justice esalaka na mboka oyo. Ayebi ki ye Kofi Olomide. Silence ya Kofi epesi force te asala makambo azosala na bandeli. Silence ya Kofi epesi makasi te asala makambo. Ayebi Kofi. Kofi soki atomboki, aza aimé na mboka oyo mpe na bamitema bacongolais. Donc il doit beaucoup de respect, azopesa nde respect tant que frère congolais. Donc moi je dirais ceci: nga nazalaki na papa ndeko Eliezer, aexpliquer nga bipeti nga mikolo na préféré osala esu baémission kuna te mpo na chez papa Molière. Je l'ai dit franchement. Ndeko Eliezer mutu aloba. Eliezer azoyebisi nga na salon na classe, alobi nga na préféré nasala domaine na nga. Mikolo naza na RTVS, nauti kosigner contrat na Baraka Télévision. Donc pourquoi naboyi na ngai nde kokota na barancune inutile? Il m'a très bien expliqué, donc na appréciaki eloko wana. So nalobi bongo mpe vie ndenge ayebisi nga, nayebaki vie nga na koloba ngo na miso ya bato. Donc voilà, ayebisaki nga bongo. Donc c'est à dire, pour moi, je le félicite. Donc namoni il a très bien compris. Donc alingi koéviter banini, donc aza professionnel. Donc voilà, donc ye alobaka papa Molière asalaka makambo mboka ndenge asalaka mpona biso. Kofi, kombo Kofi, nga mama nasenge pardon. Je le dis étant que, excusez, étant que mwana grand Mopao, travailleur na ye, congolais, en plus moto alingaka musique ya mboka na biso, mpo Kofi asalaka fierté ya musique ya mboka na biso. Donc au nom de la bonne musique ya mboka na biso, en plus au nom de Kofi Olomide, je lui dis d'arrêter sur le nom de Kofi Olomide na ndenge ya mabe. Atika, atika, pardon, nabondeli ye mpe. Je pense eza dernière supplication nga nabengi yango supplication. Na supplie, prochainement nakosupplier lisusu te. Merci beaucoup, vous avez tous compris. Là, c'était le rumeur concernant l'artiste et musicien Kofi Olomide qui se passe partout dans le monde. Vous avez bien compris la réponse de l'un de ses fils. Lui, il s'appelle Merveille Rambo. Il est l'agent de marketing et le porte-parole privé de l'artiste Kofi Olomide, le patron du groupe Quartier Latin International. Nous sommes bel et bien sûr www.potonapoto.com, le site des grands, le site des professionnels. Ici, on travaille parce qu'il y a du bon boulot. Bazo pour la bazondima te. Tala lelo avec Gilet Botalatala et son confrère Prince Bakali, appelé autrement l'espoir de la presse internationale, pour que totika mpe barumeur wana, tokota na actualité, baproduction ya Kofi Olomide. Kofi Olomide autobeta na Brazzaville na Saint-Valentin. Baproduction wana eleka nde? Ouais, tout d'abord, c'était l'essentiel aussi, la bateau bandos, le plus important dans bateau bandos, la biso. Donc, j'informe à tout le monde, on vient de Brazzaville, tout casser baraque, on va aller casser la tête, comme dit Boyorobo. Il a fallu casser la tête des gens. Donc à Brazzaville, batu, basepela na yebisa yo na niveau moko. Concernant la Saint-Valentin. Saint-Valentin de l'amour. Na yebisi yo papa, ba patron, pour la première fois namona ba patron ba ozonga na esengo. Ba patron batemi na bango libanda batala po plein à craquer dans la salle. Donc première fois namoni number one oyo atika biso, Michael Jackson, aresistaki jour wana. Donc wana nani wana? Michael Jackson il a ressuscité parmi les morts. Donc c'est-à-dire quoi? Azalaki mpe na concert. Voilà. Po moni numéro na yo, biso toyebi biso bato bamoni fo bapike bacrise. So nga namonaki wa moto azomizokisa quadra, tala mizokisi mpo na yo mopao, natangisi makila, Jésus atangisaka songa makila oyo meka noko oyebi nga mona tena me jo aza abi nanga te mopao, oyebi ke bato baokanga responsable alongoli costume, amizokisi. Donc namoni niveau ya folie ya esengo non namona te. Encore deuxième fois, l'air la reine star Cindy Leker, oyo tokobenga le vrai honorable, azwi micro na tie boye: mama, s'il te plaît, papa, monde entier nakoso te, bato batalaki bakocontredire nga te, bakoyemba symposium, yo ozali réveil ekomi nde réel, nzoto na yo. Bato babandi kolela, baser ba merci ndi natali Kofi Olomide, natali, natali na bia aza mystique. Siko place na yo olala te lisusu wana vers plutôt 4 heures du matin, yo ya concert ekomi na suka, na bima libanda boye tu, nazonga na hotel, namonaka babracket mpo bango bayaki contre ya nini moko ya ve na biso Keki Sasu ye pétrolier. Tozali na bango na même hôtel, balandi ngai: non, c'est vous le manager Merveille Rambo, Merveille Rambo? Oh, nayebi te so na apesa ye bango nkombo na nga. Oui, na Wana après concert. Wana après concert, babracket bayemba ligota ligota mama Afrika. Bon. Bayepa na nga na mais Merveille Rambo, s'il vous plaît, on veut voir Kofi Olomide, le grand Mopao, le oh. Soki nga natali me bajo oyo basalaka mpe succès, mais nde donc niveau bazokrake, bamona Kofi Olomide jour wana, bapesi ye nga valeur. Donc jour wana namonaki ke namona deux fois 2 minutes akon na kiti oga, ouais, atuni nga Azalaki mpe na concert yango. Oui. Première fois sikoyo ngai namonaka kaka ko nalobaka anglais, nzoka nde ayebaka français. Atuni nga: "Oh, comment va Mopao?" Mais sikoyo donc po hotel mobimba ezalaki pollué na baaffiche, ezalaki lokola eloko moko. Donc mpo bato balanda Koffi Olomide ntina hotel, bato batonda. Sikoyo bato bakocomprendre te na baboss balaki, mais c'était à l'Olympique Palace. Ah, tozalaki loge wana. Donc voilà, donc talaka. Donc eloko mo olobi anobi public alai en communion na Cindy Le Cœur ntango anda oyemba symposium, j'allais dire. Kaka symposium. Non, s'il vous plaît, j'en viens. 13e apôtre, toyebi ke non, sur les plats ya bachanson ebetima mwa trop te. Toyebi seul générique ezobeta mwa trop eza kanga photo selfie. Yango nde je crois be bocontredire nga te. Est ce que public bazwi temps ya koyoka bachant na bino bien mpo baza na communion na Cindy Le Cœur? Siko magie wana nga mpe na comprendre te, kaka ndenge yo constate. Oyebi yango ke non, bachant na bino ebetima mwa trop te. Mpo yo olobi ezobeta to te, sikoyo seke eza magie. Bato bakoma kosala bongo, ngai nayebi eza magie te. Cela veut dire quoi? Soki omoni moto azosepela na eloko, seke azwaki temps. Nazongi sikoyo na mpona répondre yo, azwaki temps koyoka. Donc c'est-à-dire bato bayoki so, bato baa na Allemagne, bato baa na Paris, bato baa na Belgique, bato baa na Genève, bato baza na monde entier, na Angola, par-ci par-là, bakocontredire nga te. Bato bazwi temps. Nous avons fait un album de 39 chansons, 39. Pour la première Pour la première fois dans la musique africaine, pas congolaise mais africaine, Koffi a frappé. Donc eza eloko moko toze tant que grand pote Quadra, taka moto aoza okonie Bercy, moto ya liboso aozala na makambo te. Donc toze, en plus yango wana baretombe ti ndenge nakoloba eza exploit. Pourquoi nakoloba vérité? Parce que mpo nga moko elekeli ngai. Donc niveau bato bakoyemba, donc nabi oh, mais comment pour Koffi akota na mitema bato? Là on se le dise, to bashe bamoto akota na minga moko. Nayebi Koffi aza motu moko boye. Nga nazalaka na ye, tozalaka, touti kokoze na ye. Sikoyo tovandi, tosololi, apesi nga programme, asekisi nga. Akota na mitema bato. Non, laisse moi s'expliquer. Donc nabakisika mwa mungwa. Okocomprendre. Donc tosololi na ye, mais l'heure nabimi, nazwi kaka, nazongi pale be, nakomi kote mo navandi, ah, namonaka bato babeta lisolo, bakumisa mona batie, nayoki voix na ye, nayoka. Donc aza moto oyo soki natamboli na babalabala, sur 30, soki musique ebetaka 100, 70 bayokaka Koffi wana. Na makisi ti nakosi te, bato bayebi barumba abetaka blague te. Donc c'est à dire quoi? Akota na mitema bacongolais. Donc voilà, par là ke nayo komona nasilisa. Donc bacone, surtout babracket bakangami ngaka na monako na bino, il se repose boyeboye. Nasololi na bango, tosalaki baéchange ya banuméro. Donc c'est par là que j'ai vite compris que Koffi, il est grand, il est très très grand. Oyo mama Rif alobaka, abetaka tolo, aza na yaya moko oyo ayebi mingi nde mosala na ye, asala mosala ya malamu na mokili, bato basepelaka na ye. Voilà quoi. Merveille Ramo, merci. Oui, je crois bien. Et c'est si réponse wana la mine d'ovo Mosako, mon boss, le patron de ces sites. www.potonapoto.com, le site des grands, le site des professionnels. Avec votre humble serviteur, Prince Bakali, appelé autrement l'espoir de la presse internationale, ainsi que toute la famille Bakali. Si vous aimez cette émission, de belles images, c'est grâce à ces grands caméramans, on a filmé film Yesu, Chinois Noir, Hervé, na ndenge idéologie, chargé à programme. Kebana quelque part aokoma mpe mokonzi na yo. Merveille Rambo s'est dit aujourd'hui satisfait na ndenge ya 13e apôtre par rapport ya album oyo eleka. Est ce que standing wana oyo toyebi ke no Koffi so abimisa album, bachants ebetama mwa trop, est ce que Merveille Rambo s'est dit satisfait? Oui, c'est satisfait. Moi, je l'ai dit satisfait par rapport que Koffi Olomide, biso tout toyebi que lorsqu'il fait sortir son album, ezalaka plus na ba DVD mbala moko. Ozo comprendre nga? Donc c'est pour la première fois album ebe etekama kaka CD ya pamba, audio. En plus ya biso etekama ezanga prix. Bato misusu basombaka na ba 200 livres, bamisusu basomba ba 150 livres, minimum 50 livres. Donc na 150 etelema te coffret moko. Donc c'est à dire quoi? Koffi Olomide aza fort, aozaki mpe esimbaki. Donc bato ba bientôt bazela, mpo biso tozobeta déjà, toza na mposa ba DVD te mpo ezala nini ne, mais tokobimisa yango bientôt. Là, j'informe à tous les Koffiphiles, bientôt ça sera la sortie officielle des DVD. Donc le président Tuturoba, papa na Victor Abraham, hein, bébé leader quoi, yaya ba Del Pirlo, yaya ba et plutôt petit ba Del Pirlo, petit ba Saint James Rolls. Donc voilà. Donc bientôt azokende susu mpona duplication ya ba DVD oyo bientôt tokopesa sortie nango. Mais mpona bagrossiste oyo bazala na mposa ke bazala na balo déjà en avance, tokangela bango stock. Donc mpo l'heure okobima, toyebi ke engouement ekosalama lisusu na monde. Donc bakobenga biso na +243 99 72 77 467. Donc +243 99 72 77 467. Donc na Paris bakokutana na ye moko le président Tuturo babe, bacontacte Christelle Mangaya to Sandra Kazadi na. Londres, tomoni Mama Rifa na Londres, bavieux na biso Chibo Apula baza wana. Donc na Genève, bamoni le vieux Rodolphe Tumba, le vieux Babin Maziku, ya bana ya Nene Consalves mpe bazali bakoindike bino. Donc voilà. Donc en plus, elle me suit depuis London, hein, la belle de belle de Julien Botalatala, si je me trompe pas encore, elle s'appelle Bella Dinganga, la jolie de jolie Bella Dinganga, mère Milan, fomona designer lokola tonton na biso Junior Botalatala, le cordon et Prince Bakali, hein, les jeunes journalistes internationaux. Donc voilà quoi. Voilà. Merci beaucoup pour continuer la série de dédicaces. Je vois ma maman Mireille Komisa Allemagne Oye, maman na ngai, Bijou Bakala Fidelix, l'Angolaise, la plus suspecte, Andinga idéologie, Héritier Moulele, le visionnaire, Héritier Moulele Movier, Oyebi Mambo, Maître Drapeau, Gaël, na France. Oyebi mambo na oloba. Pour que donc clôturer ba question na biso, tant que agent marketing, porte-parole, leki ya ba Roger Ngandu, ozomona vision ya mosala na bino ndeni na ndenge ya Congo? Faut bien effectuer, spécifier na boulot leki ezalaka te. Par rapport à boulot. Non. Par rapport à ancienneté. Non, nga déjà namela déjà ancienneté, comprendre? Olongola kombo wana? Te, nalongola kombo te, toza bacollègue, il faut bien dire collègue. En plus, nga na défendaka number one selon bagalon na ngai ya lokola moto akomi général, comprendre, général. Donc azalaka. So na comprendre ye na minute oyo oza général, aza na mwa se na yo. Voilà, ye mpe akozala général, mais aza na fonction te. Par rapport? Nayebi te. Ye toyebi keno babengaki l'international, même Kofi Olomide abwaka ebongo, toyebi yango. Et puis abanda boulon mpe mwa liboso na yo, nalobela na contexte wana, c'est sans polémique. Donc oui, moi aussi sans polémique, pour une explication, pour une expliciter, donc je voulais dire que je suis aussi international. Pour les ngande na abonné, je suis reconnu libanda, babenganga manager. Nayebi yango. Ba et pas ba massa nanga ba bracket preuve ane na koloba. Donc avec beaucoup de respect que je lui dois, moi je le reconnais étant que parmi ba grands. Je lui dois encore beaucoup de respect, respect na réciproque entre biso ba gourou alara. Vous comprenez? On a sans flatter la nature, donc je le nazo reconnaître. En plus, nga pa na ye naza sous petit te. Naza de na ba brassard. Ya lokwa mokonzi ya mboka benge petit. Et simba te. Donc naza lokwa master, collègue, voilà, donc na sens wana. Pona koloba. En plus, bato tala nga ba excusez nga. Na saluer lisusu grand prêtre de prêtre Armin Kuba, le champion. Bientôt tu ressusciteras, Armin Kuba, le champion nga na bwaki yo, Timba. Sarah Leya mère, donc napesi ye mbote Sarah Leya, napesi susu grand prêtre Hervé Chrisi Bomba, on était avec lui à Brazzaville, nabosani te Bakari le plus long, donc napesi ye mbote su na Braza, nabosani te papa na nga général Ndenge. Encore une fois, napesi merci na Kofi Olomide mpo apesa ye nga aura oyo namoni ke retombe nango ezoya. Abanda générique ya selfie mpona information na nkombo nanga, c'est mon nom, je m'appelle Amiyo, mon nom du village. Donc oyo elakisi na ko na monoko mboka na biso ngai yeyo pour la détermination, nabangaka etumba te. Donc Amiyo, c'est mon nom, eza na Kimbala abande lisusu. Ozala moto Bandundu? Voilà, naka moto ya Bandundu kaka te, naza mpe moto ya Est, donc naza 50 50. Ah, donc Kofi Olomide abanda générique wana na nkombo nanga e kozonga na ngai su na Braza ezalaki grande surprise. Namoni général Ndenge na ntongo abengi nga: "Amiyu, Amiyu, viens." Nabi: "Oh, l'air na ye boye ba obe ayambanga." Pour moi, c'était eza eloko moko boye, donc ekoti nga eza après Kofi Olomide, deuxième moto ahonoré nga bongo, c'était le général Ndenge. Mais oyebi ke na kata yo te, concert boto obeta na Brazzaville wana, na Braza boalai bino moko te parmi bagrand de la musique congolaise. Nayebi ke boalai Kofi Olomide na JB Mpiana oyo abetaki mpe na Brazzaville. Mpo na information na nga, namonaki tozali nde na hotel na musicien moko na kotanga nkombo te mpo na fula ye, namonaki place moto abetaki te. Sikoyo eloko nga nakamwaki, toza hotel moko, siko nga mpe grand prêtre Quadra Kura atiemi nga na hotel na Olympique Palace. Siko soit disant un musicien moko ya Congo awa oyo tomonaka awa, donc na kotanga nkombo te, bamusicien ne tu kuna yango namoni lelo nayoki dislocation ya groupe. Ya groupe anani? Mais tozoyoka bamisu babene oh Fuji oh. Donc voilà quoi, donc nayebi te quoi, na ntango tosola makambo wana te, mais ngai eza badane. Donc mo leader aolala ye moko, atie babureau kuna, mais ngai sikoyo grand prêtre Quadra Kura nazwaka nga suite. Encore chaque voyage naoloba yango lisusu awa, tovoyageaka na grand prêtre Quadra, honneur oyo apesaka nga na vie, alojaka nga place ye azalaka, en plus azwelaka nga suite. Suite wana so nafutaka, je te dis, na Angola nasala yango, na Côte d'Ivoire, na babraza, par-ci par-là totambolaka nde par jour 2000 euros. Omona producteur moko afutelanga so tosala une semaine, une semaine, so 2 semaines, 2 semaines. Donc eza selon professionnalisme ya le grand Mopao. Donc merci encore infiniment ndenge areconnaîtraka valeur na nga. Donc taka Kofi apesaka nga valeur bongo, yo allez-y comprendre. Merci beaucoup. Nous sommes pratiquement arrivés à la fin de cette grande émission. Je remercie Naomi Ekele, mwana Gintambo ya solo, Merveille Rambo Abima solo oyo. Mon boss, Lamine Dovo Mosakoli, les patrons de ces sites, ces grands sites internationaux, www.potonapoto.com, le site des grands, le site des professionnels. Ici, on travaille parce qu'il y a du boulot. Chinois noir, Bouker, on a filmé, film Yesu, Chinois noir. Tala ba image, tala qualité image kitoko, rien à dire, rien à commenter. Merveille Rambo pour qu'on a clôturé na batolo partout dans le monde, na site na biso et puis impressionnant, voilà. Mon impression na nga, je salue tout d'abord les patrons des sites. Lamine Dovo Mosakoli, la belle, on dit quoi? Site par excellence, voilà le mot qu'il fallait. C'est le site par l'excellence. Donc, site na biso kombo nango www.potonapoto.com, hein? www.potonapoto.com. Suivez toutes les bonnes informations donc avec Mosakoli. Donc je te salue là où tu es, et là où tu es plutôt. Et par là, je salue aussi la plus belle de belles. Elle s'appelle Naomi. Depuis Naomi Ekele, napesi yo mbote ebele, napesi lisusu mbote de silence bo Jean-Jacques Malolo, l'argent béa à son maître, l'argent te obéit. Jean-Jacques Malolo, le silencieux boss, cash money, vieux oyo asalaka petit na basurprise. Zwa koka boye, tala boye, 800 euros. Ah ve mange, nazwa car otali boye boye. Mama Emeli Nzemba, mama Ikelemba, napesi mon vieux de tous les temps, de tous les jours, le vieux Rodolphe Tumba, sans oublier le vieux Babé Maziko, Armini Kuba, les champions. Landu Muzinga Mokonza Reine, ve banda zala prêtre ti lelo na reine wana soko bimi lukanga na ndima yo. www.potonapoto. Mama Lisai, bambote ebele. Napesi susu grand prêtre de prêtre, ve na nga alingaka nga mwa trop, Sandra Kazadi Lisasi. Napesi mpe Shida Ibula, motu na yo mbote ebele. Bastaff ya Sandra Kazadi, bashida Ibula baza ebele, bazali na mwana mvwama ser na biso. Napesi susu mbote mama na compresseur Tabu Fatu. Napesi mpe Grâce Mbizi, lady sexy, lady Mbizi Grâce, napesi ye mbote ebele. Napesi bakardashian nyonso na Paris, particulièrement Malolo Jean-Jacques, mpo nazongela lisusu na kati su na ngambu leve Simon Mbongo na London, Dodi na Toronto, prêtre na ndenge ya moke te, Clovis Badiadioko, neuf wa grand prêtre. Napesi yo mbote, ve nanga Clovis Badiadioko. Donc jet set ya Quartier Latin, tu bato tu balingaka grand po ete quadra. Donc voilà, so natangi nkombo na yo te, fo benganga tosolola. Donc voilà, napesi mama Rifa na Londres, mama na biso motema ma lamu. Napesi Mado Kitoko na Chine mbote. Tozokende Angola mpona information na bato. Bientôt on sera en Angola, on va bien casser l'Angola, comme dit Yorobo, on va casser l'Angola. Donc tokokase Angola wana, tobeta journée de la femme et bientôt Nigeria na Mystique Kafumbe mo napesi Stade de France temps. Donc tokoloba trop te, bato badécouvrir kaka. Donc bazwa na bango plus temps, hein, pour tous les kofifili boyokaka nde 13e apôtre, badiquise, bashera moto, bapatron de mon cœur, batriphasé. Un jour okolelanga mon bébé, un jour okolelanga chéri, ozala trop tard. Merci beaucoup, Merveille Rambo. Là, c'était les porte-parole, l'agent de marketing de l'orchestre cher à Kofi Olomide, Quartier Latin International. Moi, votre humble serviteur Prince Bakali, nous sommes pratiquement arrivés à la fin de cette grande émission. Si vous avez aimé, dites merci à mon caméraman. Lui, il a filmé les films de Jésus-Christ. Il s'appelle Chinois Noir. Chinois Noir, on a filmé film à Jésus. Tala ba qualité ba image avec votre humble serviteur Prince Bakali, appelé autrement l'espoir de la presse internationale, avec votre émission chez Prince Bakali. Les émissions où il y a ba artistes, musiciens, ba pasteurs, ba tout au ba distinguer dans ba domaine ba nyonso tout respectif. Gilles Maka, le célèbre, le patron des night clubs, le célèbre à Luanda, Bijou Bakali, la Fidelix, l'angolaise la plus suspecte, Bijou Bakali, toute la famille Bakali. Je salue Bijou Bakali, Fidelix. Je pense que tu es aussi une Kofifile, je te salue. Ton nom est plein. C'est le nom de ma mère. Hein? Bakali, Bakali, Bijou, je te salue. Merci beaucoup Merveille Rambo. Et je remercie également mon patron, Lamine Dovo Mosakoli, le patron de ces sites, les big boss. Moto asali lelo que non, masolo eza na ndenge dynamisme et puis na ndenge professionnalisme. Voilà. Alors, retrouvez-moi au prochain numéro dans les mêmes plaisirs et dans les mêmes heures. Bye bye. www.potonapoto, www.potonapoto.